Bonsoir les enfants de Dieu. Les Anglais sous Sœur Maria, na yele lo suko kabana bino bolamu na Nzambe. Na yeko partager na bino ba message o tata zali kopesa nga toujours pour na koyeba kopesa na bino. To kolinga to bondela na avant tout. Merci Père de gloire, Père des armées, Papa na lola. Kembozonge pa na Saint-Esprit, kembozonge pa na Nzambe na biso, kembozonge pa na Nkolo Yesu Masiya na telemisu lelo liboso na bana na yo, liboso na ba peuple na Nzambe na lola, pona ko partager na bango bolamu no pe ba message opesaki na ngai. Nzambe zwa contrôle ya o isika Seigneur, yo lo bangana lo bate Nzambe. Traite yuto kumisa yo na kumisa na o isika na kumisa moto mosusu te. Saint-Esprit zwa contrôle na nga mobimba na molimo na makanisi na nzoto na ampe na esprit. Na tiki batu nyoto ba kota message na maboko no Saint-Esprit. Yo leka kosola na bako so se bango monena o. Na sengi na kombo na tata pe na mwana pe molio mo santo. Amen, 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 amen. Bonsoir, bonsoir bana Nzambe. Ezanga lisusu Sœur Maria. Mwana musala na tata na temi susu lilo pona ko partager na bino message o papa pesinga eza mwa bandaka la penza. Mais nazo sala vidéo on a butu bo bolo bate biso bo mona ndenge vidéo za molili mais nazaki na courant te naza toujours na Kinshasa na vandi na Kinshasa nazaki na problème ya courant siko courant ye et siko courant ye ndele na kusala vidéo na ngai tikete Nzamba za lokumu et bolamu na Nzambe lelo ezali nini bolamu na Nzambe ezali ke non nazwaki message oyo mwakala et na komi na tango pena pona ko partager message oyo na lien ko pesa na bino message oyo nazwaki yango depuis 2017 message wana ebinde Nzamba sula kanangai et komi na 2020 vers décembre soki na bo sanité et na yo koza so révélation oyo révélation ngozali nini makambo ndenge Nzamba zali kolakisa ngai e moto o ayebiki abangaka ata la vidéo oyo te parce que ezali vidéo moko na sala te na yebite soki basakoli mususu be soki ba prophète mususu basi bazwi déjà message oyo mais na yebile Nzamba pesaka message pa ya bana na ye apesaka na bana na ye différent ngai komi na ngonga nga pona partager message oyo bolanda ngo malamu message oyo na monaki na mimonaki le nazalaki na Angleterre na ezoleka na biso kuna na Manchester nazali komona nazoke na osala shopping bola nanga très bezali message codé nazali kokendo sala shopping lena kenda ko sala shopping pona yeba kozonga nanga ekomaka na difficulté kozonga nanga ekomaka na difficulté bokoto nanga difficulté ngo ezali nini bola nanga parce que ezali message prophétique na baki na bino na kwanda kopesa bino ba message prophétique na bando kopesa bino ba vision ko expliquer bino ba ndoto pe kopesa bino ba parole de connaissance o ezali révélation moko prophétique makambo ona lina partager na bino lelo makambo ona zo partager na bino vidéo oyo bokomona ngo tini kokokisama ba o bakozala na bomo bakomona ngo ba o bakoyeba kotika mokili o liboso bakomona makambo te na ebite makambo soki komami na Bible mais l'air Nzambe alobaka makambo na ye l'air Nzambe alakisaka biso ezali avertissement Nzambe apesaka biso ezali bolamu na ezali ko préparer biso te basusu kozonga na sela makona epona batela biso na ba citation nyonso ko la biso na scène monde parce que Bible lobi na biso quelque part eloko moko te asikiza na scène monde oyo to mona kana scène monde et salema pe ko salema ka toujours parce que le Dieu to kota na message na biso ya lelo moto soki obanga kota la message oyo te parce que ezali message moko pe somo ezali ba eloko moko somo na partager na bino siko message yango ezali boye Nzambe oza contrôle yo lo bangana lo bate na kati na message nazali ko wuta na shopping na ebi ndenge Nzamba alobalaka na ngai mingi na kozonga na nga na kati na ndako kozonga na nga ko wuta shopping ezali neti na distance ya ko wuta na shop na biso ya Asda tiko kende place nga na vanda na Chorlton na Manchester ezali neti une affaire ya ba 10 à 15 minutes na voiture bosiko nga na kati na ndoto nazozonga ngo na makolo ekokoza la penda tamula eta ba 1 heure de temps kozonga ngo na makolo nazongaka kozonga na makolo na bandi komona boy permettre ngai na bandi komona ba zombie balati nzoto batu bakomi na banda kwa ba zombie bazali kolanda ngai bazali kolanda chaque ndako nazali kokima na komona lumière mais batie lumière o ya solote batie lumière ya lokuta na okende ko beta porte pona kota na kima nzoka tepe na kati na ndako wana eza na bazombi e bango nyoso to banda kolanda ngai bango nyoso to banda kolanda ngai na bandoto nyoso to ezalaka bongo na bandoto na noto na loto yango plus de 10 fois ndoto na so expliquer bino ti na suka nango Nzamba ko révéler ngai nini bazali kolanda ngai
Et comme na mokolo mususu dernier message awa o nazwi na mois de décembre ya 2020 avant ngana na mboka na Kinshasa nzamba ikolakisa nga révélation o ya bazombi wana ne bazali kobima nazali kokima bazolandanga kolandanga e na komi na place moko bo zamba munene place susu kokima ezalaki te na zamba wana mir na liboso kote na banda kokima mir esukami na zamba wana et moyena percé mirwana ezalaki te e babili milimo mabe wana babanda kolanda ngai milimo mabe na bazala kolanda ngai nazalaki kaka nga moko nazalaki kokima bolanda nga malamu e bangisa bino te o ezali ba révélation nzamba azali kopesa nanga pote na kabwana bino bana na ye pote na pesa bolamu o bino pe bosila koyeba yango pona koyeba ko se préparer parce que makambu oyo kozwa place makambu oyo kolata nzoto makambu oyo kosalema na sena moyo kokima nanga na komi na mio na zamba munene nazali kokata yango kuse na komi na zamba wana esuki zamba esuki apoko suka ya zamba wana mur place ngana kima ezalaki te na sima soki na zongi na sima na ngai bazombi bazali na liboso na ngai zamba na liboso na ngai mur mbala moko na kokima na ngai na kati na kobanga na ngai bazalaki ebele bato batala film ya thriller boyeba biloko nini nazali koloba bazombi wana mbala moko nazali pona kokumisa bango te mais nazali kopesa bino message na nzambe nali kopesa bino révélation o nzambe na lola pesa ngai po te biso bana na eto te bakobongama mbala moko na kokima na nga place na komaki na suka wana mbala moko na moni mutu moko ya mulai alataki pembe makasi mutu wana azotala mokili na se mutu wana azalaki mulai mbala moko l'air na komi na wana place kokima ezalaki sete mbala moko mutu wana bimi na liboso na ngai azwi ngai ayebisi bango boye mutu wana ya mulai o alataki pembe mutu wana azalaki géant na sena moi mutu wana azali te na sena moi na tikala pe komona eloko bongo te mutu wana azalaki géant mutu wana banda kozwa bana na ye nyonso tu l'air na kangami na place wana mutu wana abimi ayebisi bazombi boye ayebisi milimu mabe wana boye botika ye oyo azali ya ngai mbala moko azwi ngai akotisi nga na kati na ndako mbala moko leri kaka mutu wana ayebisi milimo mabe wana boye botika ye oyo azali mwana na ngai papa wana mutu wana ya mulaya alataki pembe azali trop géant azwi ngai akotisi nga na kati na ndako yango akotisi nazalaki nga moko te ezalaki pe na bato mosusu oyo abombaki bato wana milimo mabe leri bayoki voix ya mutu wana milimo mabe wana babangaki milimo mabe wana batikaki ngai milimo mabe wana pe badisparaître bazalaki lisusu te balimwaki elimboli nini yo mwana na nzambe ozali na sena moni toyeba komilengela boyoka vision oyo malamu boyoka révélation oyo malamu mwana nzambe nyonso ozali na makoki ndenge oyoki message oyo ya koyeba kokela relation na personnel na nzambe parce que makambo ya minene ya mabe ekoya na futur parce que makambo ya minene ya mabe ekoya na futur oyo mutu moko ta mokili akoyeba kobatela oyo mutu moko ta mokili akoyeba kobomba bongisa relation na nzambe to sambela nzambe na vérité na mukolo makambo oyo kosalima kaka nde nzambe nde mutazali kimeli na biso kaka nde nzambe nde azali mobateli parce que l'air mutu wana ekozwa ngai na mona ki azalaki nelongi ya pasteur moko songolo pasteur wana aza na mboka na Londres pe nzambe asalaki sanga état spirituel ya pasteur wana kotanga komona po boyeba pasteur wana azali naye pasteur wana yebite bato bachangeaka na yebite si lelo o sekso azali na sena makona nzambe be azali na sena makona nzambe te kombo ya mutu wana ezali mosakoli boyanga avandi na mboka na Londres kombo na ye ezali mosakoli boyanga azali mosali na nzambe na Londres siko na monaki ye na elongi wana mbala moko na kati na ngai na mulimo na ngai elakisi keno wana azalaki nzambe atilizaka bilongi ya basali na ye nzambe akoki kotilize elongi na ngai po te na kobunda bitumba moko na ndako na yo nzambe akoki kotilize elongi ya mwana na ye moko ya mosali na ye moko po te aya kobundela bitumba na monaki elongi ya pasteur wana me na kati na ngai ezali koloba na ngake ezalaki nzambe me nzambe atilija toujours kaka elongi ya mutu wana mutu moko oyo azali mosali na ye ya solo nzambe akoki kotilize elongi na ye mutu moko oyo abangaka nzambe nzambe akoki kotilize elongi na ye po te ayeba kobundela bitumba po te akolongwa na danger po te akolongwa na place moko boye
Parce que Bible lobi na biso quelque part mutu moko ta ko mona elongi na nzambe okokufa yango nzambe na capacité na ye nzambe na lolenge na ye atilizaki elongi ya mosakoli boyanga pona kozwa ngai kobomba nga na kati na ndako pe milimo mabe wana babangaki voix ya nzambe ndeko mwasi ndeko mobali ndeko frère et sœur boluka nzambe na solo ekoyela batang difficile oyo tokoyeba kozanga place na kokima oyo tokoyeba kosala eloko moko te mundoki moko te bema bombo moko te ekostope milimo mabe na pote fonctionner te milimo mabe wana kobima na mukili milimo mabe wana kozala place moko na biso bakoya kotake biso ngonga o ezali yo na ngai to bakoluka elongi na nzambe na vérité ngonga o ezali yo na ngai to tia ma vie na biso na kati na prière to tika makambo ya kozala lokolo moko na kati nokola na libanda bana na nzambe parce que makambo o nazali koyebisa bino makambo wana kokokisama milimo mabe bakolata nzoto pe bakotambola na se na moi pe bakoya kotake bana na nzambe nyoso pe bakoya kotake nyoso tu soki bazwi yo oza na nzambe te okay. Mais ba oya nzambe neti molio mosanta vandi kat na nzambe akoyeba kosala na ba technique na ye nzambe akoyeba kosala na puissance na lolenge na ye pona koyeba ko épargner bana na ye surtout parce que nzambe épargnaki ngai parce que nzambe alobaki na bango bo simba yete oya zali ya ngai ba milimu mabe nyoso to yekaka kombo na nzambe milimu mabe nyoso to ba yebi nzambe le créateur yo mwana na nzambe ozwa kama kamu na nzambe na lourdeur te ozwa kama kamu na nzambe na mozindo te luka nzambe na mozindo banga nzambe pote ya minene kuya boluka Yesu Kristo masia na solo mutu moko te akoyeba ko stopper milimo wana pote bima na mokilite mindoki te ko stopper bango bakisi te ko stopper bango bien ba armée na biso ya mokili oyo ko stopper bango te parce que bezali ba esprit ekolata nzoto po ya ko attaquer bana nzambe na se na moi ekolata nzoto pote ya ko bunisa bana nzambe na se na moi o ezalaki message yanga na bino bo banga te o nzambe apesa kinga bandakala na zela kasoki na zwi message na vana nango tile na koyoka nzambe akoloba na ngai bimisa message oyo nzambe na lola mona bino to sambela nzambe na vérité parce que tozana bata ebela mabe ezali koya na liboso na biso bana nzambe to luka nzambe na vérité to banga nzambe soki nzambe abateli biso te nani mususu akobatela biso oyo ezalaki message nzambe apesaki ngai. Ça fait des années, nous avons un message 2020, en mois de décembre, ils ont révélé na pesibino explication na yango, mutu moko na moko azwa en considération, o ayebina nous embêter, luka ko arranger kotambola na nzambe luka ko arranger ko vana na scène makona nzambe parce que makambo o lero ko ya na scène moi mutako batela yo kaka zali nzambe mutako protéger zali nzambe mutako épargner yo na sécurité zali nzambe sécurité ngo kaka ya physique te nzamba ko épargner na sécurité ya molimo pe na nzoto parce que il est Dieu ozala ki message nanga na bino pona mokona lelo na soki awa et nazo fungwa suma parenthèse amuke parenthèse moka muke na lingi kufungwa susu boyini ezali nini na monde des esprits na mokili na mulimo kuna babenga ka mutu na yaya te babenga ka mutu papa te babenga ka mutu mama te na monde spirituel babenga ka mutu nyoso na kombo na ye on a yaka ko partager na bino oyo nga na monaka ba expérience o nga nazali ko vivre na monde spirituel babenga ka mutu kuna dadi te na monde spirituel babenga ka mutu papa te na monde spirituel babenga ka mutu yaya te leki te mama te tata mwasi te mama leki te mama kolutu te na monde ya mulimo babenga ka mutu nyoso na kombo na ye na monde na mulimo tata azali kaka moko père azali kaka moko Dieu le créateur. Na monde na mulimo mutazali papa azali kaka moko oyo biso nyuso toyebi ezali Dieu le créateur. Bino bato benga tata na nga mulimo mama na nga mulimo bo changer ba langage na bino na monde na mulimo to pesa nde bato respect mais kuna na mokili na mulimo babenga ka mutu yaya te babenga ka mutu nyoso na kombo na ye babenga ka mutu papa te mama te tata mwasi te noko te kuna na monde na mulimo babenga ka mutu nyoso na kombo na ye. Amen. Oizalaki mo parenthèse na fungolaki pour na vidéo oyo nzambe na lola abatela bino nazo kota suna message mosusu. Bye.